C'est un grand merci d'abord à Nzambe oya linga ke likambo esala mabulu. Vraiment Nzambe azala kuna na epoyi na linga ke esala. Tukota makaju, tukota manto yeba rate, tukufa manto yeba rate. Alors, na bato tuba assiste bizo kubana d'abord na Kinshasa. Vraiment merci mingi. Bisopi koto wana koto awa. Vraiment na CP na bato nyonso. Tukoyeba assiste bizo depuis to banda matamba. Elonde toye koya sikoyo bato bazoya tokopanzanti ye osi la olelo ya bakondaki malgré azate azaka ya nanga autika ozaka ya nanga osate kongo oyende vama mpa yakisaka mosala oyo atika na charge makasi ndenge nazali nzambe azali aosunganga bato mpe oyo mawa baza bango mpe baosunganga baotika ma osa mosala soo mosala esiki basiki oetate esiki vraimen naozonga mboka tokutana na bapara nanga tokutana bana nanga oyo yaya tike nakutana na bango donc na fami mofoka donc mosu bozolandanga na sem merci basere tobazala na ntai koma motu te frere tobazala na ntai koma motu te mawa ekotela ye biso communauté congolaise biso eza awa diaspora oyo baza awa vraiment bacoup de fil lanzwe bapays nyonso continent nyonso to babengi ngai o numéro na ngai eza na internet nde bozolanda boye alors eza 06 47 37 99 93 numéro na ngai wana o naza mpe na site na ngai obeti kaka HI5 météo bon Arthur météo vraiment ofungola omo na ngai misi nzambe mingi lokwa tobandi suku to na kata sale oyo bapanzai matanga ya mare malo mosusu toza awa oalingi bakontakt numero ya wana napesi mpe abengi mpe numero ya jean molai vraiment bokoza mpe jean molai na sene bato plus ya théâtre merci toza bajani bazoya bapo bazoya bashaba bazoya mpongo nayaki avanga o tozovanga mwa mosika nga nazali dia awa asengi mwasi ope azalaki na 200 susi mama mare ani azaka na sene deni mpasi tie matanga na mwana na ye ya mwasi rachel o biso toza bafami na ngai mpe ezaka badeni kapapioko bango to baza awa bapetitier ya quartier bajanin baza awa banarcisser petitier ya quartier bajento donc toza ebele fami ombe eza awa bato bana nga banyonso tu bana yoro bato tu bana bandele basungi biso etalaiko tokomidi te bakongolais ya ngambo ya brazaville mpe baza awa donc to wana bango papa na ngai oyo amoniki biswaki ndenge biswaki biso na ndenge obengai ngai mpe nasema merci mingi merci mingi mpe na famille ser mosusu mpe amtai kobenga asungi ngai mpe na sepeli vraiment ser laurence bofenda merci vraimen nazopresente bacondoléance na ngai na famille ya papa na ngai sans souci na famille théâtrale aussi na bagroupe nyonso oyo esalaka théâtre mboka na biso na afrike na présente susu bacondoléance na ngai vraiment eza mpasi eza mpasi parce que tokotikala komonanaka lisusu na papa sans souci te oyo azalaki vraiment papa na ngai moto encadre ngai tinda koma lelo komeka tinda koma lelo na esika oyo ngai nazali nzambe apermetaki ngai naleka na kanali ya kopema pa sans souci po lelo ngai nakoma na mboka oyo po lelo bato babenga ngai omega po lelo bato bareconnaitre ngai ata 690 bazoreconnaitre ngai eza grâce oyo nzambe apesaki na kati ya papana mpo naleka na kumu na ye po bato bareconnaitre ezali mpasi toza na esika oyo awa toza na moka france toza na matanga bafandi ensemble na baninga mpona kopartage mawa susi mpasi oyo ekoye kobota mpasa susi vraiment molimo ya papa na ngai ekoma na koboto eseke place akei nzoto ekufi mimolimo na ye kufi te aza toujourseke condoléance na famille matondi nyonso balakisasa na famille mobima ya baartiste na comédie courage bolemate okotongela mosala na bo.